Bakelinga mibali na Kin. Alors toza na grand momi ye abia kopesela comme na ye Lydie Ndoy ya Ndoy. Bomonaka ba momi mère aspect ya danger ya ndenge ya moke te. Ya kopesa mpe avis na ye koma basi ya mikili bakotika ba duo ya mikili bakomi kokelinga na Kin. Alors tokopose question epai ya Lydie Ndoy sans plus tarder. Merci beaucoup mère Lydie Ndoy na ndenge ondimi korépondre na invitation oyo ya vie de public. Toza sujet moko todébattre awa mikolo oyo, koma bino bamama mikili bavo momi boye botika mpe bavrai tuna bino ya mikili awa boprofite bokende na bino bamibali na Kini. Likambo yango eza nini? Nini okoloba vi nini okopesela eza nini? Ya di ya kwa botika bajo ya poto. Nga mpona nga ya réciproque tuka mpe mibali mpe ya poto bakokende mpe basi na Afrique, batika mpe basi ya poto. Basi oyo bakokelinga mibali na Kini eza nango mabe te. Misusu eza vie ya vie ya badéception bazwi na mibali ya poto, parce que mibali ya poto mpe baza mpo na nga mibali mosusu baatendre te natie te, na généralise te, mais majorité mibali mosusu baatendre te. Mibali ya poto kotikela mwasi charge tutu, basi mosusu bazo se retrouver na bango te. Yango apréféré na ke azwi mibali nde na Afrique oyo amoniki azo se sentir à l'aise, c'est tout. Mais Mais bino wana poto tomesana na bino, bomesana mibali soki aye azwi mbongo ya salaire atie na mesa, tendresse omesana na ndambo touta yango na Kili na oyo tobakisi ya epa mindele. Nayebi te ezo raisonni bokozwa bino ko mibali ya poto boye eza te ya suite peut-être ya libasi mosusu barevesa déjà awa na poto. Alors amoni ke mpo so okende eza te, apréféraka ezwa na Kini. Ekozala mpe di ya ça aussi. Non, wana mpo oza no na raison ya basi mosusu baza awa, peut-être asali mobulu te, kaka mosusu milieu moi jeune fille nde tozala ba jeune fille mosusu kokende baboîte, basoirée, milieu. Mibali mosusu baza a mosusu alinga yango te, bamoni ke osaffiche na vie ya nini ya libanda trop. Mobali mosusu alingi kozwa mwasi oyo asaffiche na vie ya libanda te, apréféré akoluka mwasi na ye oyo akenda na milieu te, oyo bato bayebi te oyo. Donc c'est la même chose aussi mwasi, c'est la même chose aussi mwasi apréféré azwa mobali oyo aza na ye affiché te, akezwa ye na Kini. Mais so question moko totuna. Koke kozwa na Kini te, eza mosu moto ake vacance akotana na moto alingi ye, motema na bango epesani bango mibale. Eza difficile, eza lokola moto lokola baza bazokende koescorte bango kuna, bayene bango mpe awa na poto tozomona yango ebele awa. Mais sikoyo voilà, sikoyo mais sikoyo question na biso ezali, biso mobali ntango towutaka, ntango tolongwa a tokozwa mwasi na Kini, ntango toyaka batuni question: mais mwasi na wuti wapi? Olobaka: no, mwasi nanga auti Kini. Mais pourquoi basi tozomona poto awa, soki abali mibali na Afrique, ntango oyene batuni mibali na wuti wapi, réponse bango ezala kaka o auti kaka quelque part? Pourquoi bakoka bavérité te ke mobali na ye auti Afrique? Wana bon, nga nayebi te. Nga soki mobali auti Afrique, oloba auti Afrique, mpo soki olobi auti Afrique te, wana ekomi bacomplexe mpo olobaki auti Afrique, parce que biso nyonso touta Afrique, touta Congo. Mobali nyonso auti Congo, auti Congo. Congo eza mboka complexe te. Bon, sikoyo mpona conseil nini okopesa na basi oyo bazotika mibali awa na poto, bazoprofitaka ebana bango mibali na Kini? Oza mpe choix na bango, ote jamais kaka ndenge outi koloba. Mais conseil nini okopesa na baoyo bakenda kozwa mibali na Kini, na baoyo mpe na bakenda bango kozwa te, baza na bango awa wana mibali na bango? Conseil nini okopesa? Po émission oyo, sujet oyo eza mpona koéduquer tout le monde, bakoéduquer bacouple basi na mibali. Alors conseil nini okopesa mpona basi oyo na bazwi te, na baoyo mpe bakende kozwa na Kini, esimba esimba te? Conseil nini okopesa? Conseil nga na bapesa no na baoyo no bazwi te, kosambela eza te. Osambeli, Nzambe akopesa molongani na yo. Ke kokende ke na ke kozwa mobali na Kini te, na kade bato bamona na mobali eya na ntina moko te, parce que balobi place oniati epesameli yo, seke place oniati epesameli yo, seke mobali no mpe aza na mboka wana. Tout comme mpe mobali na kozala ne à l'extérieur, ezala oke koluka na Afrique, peut-être ezala volonté ya Nzambe nyonso tosala mokili. Mais soki tosali na volonté ya bato ya mokili, mabala yango ezokende yango molai te. Tuko boyoka mobali amisa ayaki mwa mobali akimi mwasi, mais mwasi alaki kitoko, mais mobali akomi awa akimi mwasi. Aoya boye, mwasi aza bien, amisa aye mpe pa mobali bien, omona mwasi akimi, amisa akimi aéroport te, kaka 2 jours alali na ndako akimi. Tomona pa bato ebele, bato mosusu bamemi mibali a mibali balali na bandako na bango te, bakima na bango. Eyasa te. Nga mpo na ngai na préféré ko moto ake kozwa mobali na Kini te, mpo aya ne ngai mpona kozwa mobali na Kini nayebi te. Ozomonaka ebengisa leki na ngai to grand frère na ngai naya na ye kende kozwa mobali na Kini. Luka mobali na mboka oza, ou bien okende na Londres, oke soki wapi, mais en Europe, États-Unis yo. kaka oyebi ke obimisi 4 mino te soki 6 mille tuka na yo ya komema mutu mutu yango soki mpe aye akomosala mbonge eya na sens te. Vraiment, merci beaucoup, mère Lydie Ndoy, au Hollanda, mère Bota Badiata, sa danse, na Switzerland, ya Lydie Ndoy. Merci beaucoup, nous répondre à l'invitation à l'émission Vie du public. Mbala sima, tu reviens sur na ba si je sais bien, tu débattre encore après. Merci beaucoup pour nous lelo.